Trois grandes pointures de la presse en ligne, mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir selon l'heure à laquelle vous nous suivez. Aujourd'hui avec un invité spécial, un homme politique, serviteur des dieux également, autre casquette qu'on a découvert aujourd'hui, c'est un écrivain, c'est l'évangéliste Kiziamina Kibila Jean-Oscar, ensemble avec nos confrères, nos chers confrères bien sûr, comme l'habitude, Alain Délé, patron de Nouvelle Tendance TV, et Aruna Merchef, journaliste présentatrice chez www.cleboa.com. Ensemble, nous allons recevoir aujourd'hui l'évangéliste Kiziamina Kibila Jean-Oscar. Je m'en vais d'abord dire bonjour. Bonjour. Ensemble, la première question de savoir d'abord aujourd'hui, lelo, eloko liboso ya d'abord, mwana mboka Kiziamina Kibila Jean-Oscar, lelo na après kozala homme politique, lelo ozonga na casquette na yo ya d'abord ya mosali na Nzambe, kotala politique lelo na makambo ezali koleka na mboka na biso na climat, ozali komona ngo boni? Eza mabe, mboka ezotambola mabe, parce que so totali réalité ya makambo eza na mboka, eloko ya malunga ya malamu, politique ndenge ezali kokendele, eloko moko ya malamu eza te. Mwana mboka évangéliste Jean-Oscar Kiziamina, prenons tout d'abord aspect soki osala biso analyse entre vie ya église de réveil na Congo face na politique ya mboka na biso. Analyse nini oyo ozosala na kotala église? Il y a des choses que église de réveil, je suis de l'église de réveil, mais na kokanga elongi te. C'est une église qui a beaucoup de problèmes et c'est une église qui ne décolle pas parce que ebele ba pasteur tant réveillé batanga te. Nzambe abenga à temps plein, Yesu atanga wapi, Pierre atanga wapi, azaki pêcheur, ainsi de suite. Alors vague wana ememaki bato nyonso, mona mwana aza na deuxième secondaire, atiki classe, il faut akoma pasteur, frère en Christ, ainsi de suite. Alors biloko wana ememeki lelo na classe na biso pastoral, il y a beaucoup de gens qui ne réfléchissent pas rond. C'est dans le sens que makambo ebele, même la situation mboka ozo expliquer bato, c'est difficile de comprendre. Voilà pourquoi j'ai toujours été mal compris. Ndenge naza kotanga livre moko ya Martin Luther King dit j'étais mal compris, tant de expliquer bandeko na ke il faut tokota na politique, to changer situation makambo ndenge ezali oyo ba noir bazali kovivre. Alors répression eyaka makasi, bakomaki kokondamner ye, koloba soki tozosouffrir likolo na yo, il faut tika biso na état oyo toza na yango. Mais c'est vrai qu'après qu'ils ont compris que moto nazalaki na raison. Et de même ntango alobaki na basali na Nzambe mpe na bachrétien, le seul pays au monde oyo il y a plus de 80% de soi-disant des chrétiens, mais komona na kati ya bainstitution wana bato basambelaka mpenza bazali te. Nous avons laissé entre les mains des païens, entre les mains des occultistes, et par conséquence, c'est ce que nous vivons aujourd'hui. Il y a la corruption, il y a la corruption, il y a le clientélisme politique, le népotisme. La situation difficile à vivre parce que moto abangaka Nzambe te, aza na bolingo ya moto te, et nous vivons des situations désastreuses na mboka na biso. Mr. Jean Oscar Kiziamina Kibila, question na ngai eza juste ndenge nayeba pourquoi est-ce que ba pasteur plus église de réveil bapesaka bino lisusu vraiment valeur oyo bozalaki nango liboso te? Pourquoi? Parce que bamonaka entre vous le pasteur boza na kolingana te, et puis bato bakoma plus kopesa mwa koaccréditer, kondima plus église catholique, dans le sens que na makambo neti ya politique bamona bapasteur bamipesaka mpenza te. Je pense que l'église de réveil eloko osala bango kobanga, bapasteur baza na kobanga mingi sur de peureux. Amoni ke soki alobi boye, bakokanga ye, akokɔta prison, akosala boye. Certains vont dire non, mon église catholique eza église eyebana, papa kotelema, bakotelema, et ils ont une seule direction. Par exemple, mosengo soki alobi, bango nyonso bakosala féodé na kati ya makambo oyo mosengo alobi. Mais biso na église de réveil eza système elanga masango. So okoti elanga masango, omoni lisango na ya monene, ya moke eza na mandefu. Donc c'est à dire que moto na moto aza mokonzi na kwe na ye, na makambo na ye. Okoloba boye, oyo mpe atemi na bandima yo, biso tokosala makambo wana etali biso te. C'est difficile toza na cohésion moko ya koloba likambo ke bato nyonso bayoka biso. Voilà la plus grande difficulté eza na église ya réveil. Alors, et pasteur Kiziamina Kibila, oza moto oyo ovandi mingi na église, oza parmi bato balamusa mpe réveil na évangélisation na Congo pour Christ et autres. D'abord eloko oyo. Il faut si lelo, il faut koloba, il faut garder toujours le terme église des réveils to c'est l'église qui endort aujourd'hui. Mpona makambo etali d'abord makambo ya conscience, interpellation, makambo mingi bakomi kointerpeller bapasteur à tout moment na makambo ebele, et en même temps le pasteur se taise quand il y a makambo ebele, souffrance na Est, na awa bato kokufa, makambo politique etambola te. Le pasteur préfère peut-être ko se taire ou soit azwi position na place oyo ezali ya majorité. Alors votre lelo, il faut to garder terme réveil to l'église qui endort? Grave. Non, tozalaka église de réveil, mais souvent makambo biso tolobaka yango mingi balandaka biso te. On a toujours dit, la Bible dit: la sagesse du pauvre est méprisée. Soki oza na bamoyen te, possibilité te, ata olobi, moto akoyoka waza te. Quand moi je criais, j'étais au parlement, j'étais parmi les rares oyo ya bato baboyaka révision ya constitution. Même baprime bapesa, na boya kozwa prime wana. Est ce que eza na chaîne moko elobela yango? Au contraire, chaîne ebimisa makambo mosusu, balingi babakisa bafonctionnaire mbongo parce que na boyi. Est ce que eza na parlement moko oyo batuna bato nani balingi babakisa mbongo, nani balingi babakisa mbongo te? Question wana ezalaka te. Boso question wana ezalaka te, nalingi naboya ndenge nini, nalingi nandima ndenge nini? Mais c'est que vilipender à travers la ville. Mais les combats que je mène au-dedans pour nous faire réfléchir bato que kondima koréviser constitution, kokende na tour moko, c'est un arbre qui cache la forêt et ozala une façon de tricher, une façon ya komarcher na ndenge malamu te. Moto ayokaka nga te, média moko mpe elobela yango te. Au contraire, bato baloba makambo. Mais vote était main levée, vote ezalaki main levée te. Eza te ke ono boye, ezalaki main levée, baimage ezali. Et ce qui m'a coûté aujourd'hui ke nga nazala invalidé na parlement, parce que ezalaki eloko wana, parce que les gens n'ont pas accepté ndenge natelemelaka yango. Natelemelaka que badéputés nationaux bazala vote na bacirconscription, na bacommune, et loi wana eleka te mpo na ville ya Kinshasa. Et ce sont des choses qui ont fait que je sois invalidé. Nga nalobela yango, moto moko te, média moko te. Bapesanga 400 voix na ville ya Kinshasa, ke nazwaki kaka 400 voix. Même moto aza na pongi ati, même moto aza na ndoki akondima yango te. Qui m'avait soutenu dans ce combat? Personne. Pour vous dire que makambo ezali kovivre na kati ya mboka na biso, c'est réel. Église de réveil ezali, mais église de réveil ne joue pas son rôle, ne joue pas son rôle. Bazolanda lipa, bazolanda mwa eloko mo bapesi bango, eloko ya malunga te. Et ce qui verra ke omona bapasteur wana, namona pasteur moko aza na motuka ya sika te. Tolulaka na quelque chose qui ressemble aux voitures. Toza na bandako na biso moko te, tozali baeglise totongi te. Alors finalement, pouvoir ya pierre ya biso eloko nini? Eloko te. Bref, je pense que bapasteur ebele eza nde kobanga esalaka bango mpona kozwa position moko bien songolo na situation toza nango na kati ya mboka. Bazali kosalela Nzambe, hein? S'il faut tozwa hypothèse wana, si réellement bazali kosalela Nzambe, pourquoi avoir peur? Parce que tomonaka bagédéon, tomonaka bato nyonso basalelaka Nzambe babangaka te. Kutu mosusu batiaka bango na moto, mais bandimaka, parce que ils savent que moto atindi nga na mission azali Nzambe oyo apesaka mission na munition. Bon, moto wana, il faut comprendre, quand quelqu'un se dit que bachrétien bakokɔta na politique te, akosala déclaration ndenge nini? Akoloba ndenge nini? Parce que na mutuni ayebi déjà ki akosala politique te. Ce qui fait qu'aujourd'hui biso bato tozosala politique, nous sommes mis en quarantaine na baéglise, omona bathéâtre, na baémission. Ntango nazalaki na parlement, dans chaque chaîne de télévision il y a une émission qui passait: est ce que pasteur akosala politique? Ntango bainvalide ngai, natika komona so émission wana te, et je savais que j'étais visé. Mais aujourd'hui, il y a aussi des pasteurs qui sont là-bas, mais ministre hydrocarbures, c'est un pasteur. Baministère baza ebele, mais tout le monde visait que même lelo bayeba kaka pasteur akota na politique eza kaka Kiziamina. Et je comprends que na carrure na ngai, c'est normal balobela yango. Peut-être par na parcours politique na yo, parce que tokotikala kaka wana, parce que toyebi quand même que ozo continuer toujours kosala politique. Mais tozonga mwa moke moke en ce qui concerne toujours force de l'église, des églises de réveil, parce que awa tolobaki no tocontinue kaka kogarde kaka concept wana, kolobaki no eza baéglise ya réveil, au moment où sur terrain, soki tokomeka un peu kopalper makambo misala esalama, tokomona ke no eza contraire ya réveil. Mais tozonga sikoyo na. Makambo sur le plan politique, est-ce que tokoki kocontinue kopesa kaka confiance na baserviteur de Dieu oyo baza na église ya réveil confiance, to tolongola yango? Parce que jusque là, le rôle oyo tobandaki kos'attendre nango epa na bino eza oyo tozomona lelo te. Lorsque le peuple souffre, aucun pasteur peut-être azotelema mpona kolobela yango. Peut-être lelo tozomona oza rare parmi bao balobaki non te, souffrance eyali. Mais au départ, omona mosala ya Nzambe: non, vous savez, les politiciens baa na misala mabe, baza na nini. Mais une fois akoti na kati ya carré oyo déjà esalama, le pasteur, c'était alobaka lisusu te, akomi ne touchez pas mes oints. Ekomi kaka so bato balobi boye: oh non, on attend Nzambe aloba. Mais Congo na peuple nango bazocontinue kosouffrir. Est ce que tokoki lisusu kopesa bino confiance par rapport ya rôle oyo église ezojoue na kati ya mboka, to tolongola na biso confiance? Parce que jusque là tozoyeba lisusu te place nini tokotia bino. Notre confiance, parce que vous devez savoir, dans chaque règle ne manque jamais d'exception. Na ntango Eli alobi: Nkolo, natikali nga moko, Dieu lui dit: non, tu n'es pas resté seul, il y a encore 7000 qui n'ont pas encore fléchi leurs genoux devant Baal. Lelo barare serviteur bazali oyo bazobunda mpo na mboka, oyo bazali kose manifester, oyo bazali peut-être se sacrifier d'une manière ou d'une autre. Bazali, bazangi te. Je pense que malem malem, avec le temps, il y a des choses qui vont se dessiner. Mais bosala biso confiance, on se bat malgré toza na nombre réduit, mais le combat continue. Tozolobela yango, makambo etali mboka, souffrant. Et d'ailleurs, je vous dirais, ce sont des pasteurs qui souffrent plus, parce que le dimanche, dès que prière esili, mwa offrande batie wana, mama moko aye: naza na mwana na hôpital, makila ezali te, papa, so okosunga ngai. Frère moko aye: nalingi asala examen, mais mbongo ya syllabus ezali te, ya boye ezali te. Mosu abimeli. Donc tu verras qu'il y a toujours des problèmes. Et même babiso wana, même oyo baeglise mosusu wana, offrande ekota combien? Lelo so moto apesi 500 francs, po esala 1 dollar, combien de personnes? Quatre personnes, il faut bapesa po esala 1 dollar ya pamba. Et devinez qu'est-ce qu'ils ont dans ces églises? Absolument rien. Voilà, évangéliste Jean Oscar Kiziamina Kibila, question na ngai eza: basali na Nzambe mosusu balekaki na mwa bachaîne, bazoloba que Dieu veut reconstituer l'église. Dans quel sens? Azolinga boma bapasteur misusu oyo génération ya kala oyo bazosala, basali mosala bien te, babemi makambo ebele mosusu ya mabe epa bato. Ezala na église, omona pasteur ye moko aza na église, azoteya, mais débauche ezalaka na kati ya église wana. Bapasteur baza mpe basource ya makambo mosusu mabe oyo ekomi mpe mosusu na bafoyer ya bato ebi. Alors Nzambe aolinga aboma génération ya bapasteur oyo ya kala. Par rapport à cela, évangéliste, okoloba nini? Et puis na église eza okomona, bokuta na église ka pasteur nde moto ana bajipa bien, ye nde aza bien, pasteur akomi kwa Nzambe. Bato na église bandimi voiture ezala kaka ya pasteur, bandimi na église baa na motuka te. Mais ka bandimi wana bazoya wana, baza bazosouffrir bango lisusu, faut bapesaka badon, il faut basalaka boye. Donc bapasteur bazoliaka na nsima bandimi. Koloba ni par rapport à cela? Première des choses, nakolobaki Nzambe akoboma bapasteur te parce que basali mabe. Posa ya Nzambe ezalaki moto mabe abongwana, achange, mais akofa te. Ça, c'est la première des choses. Mabe ezalaka na baéglise de réveil te. Moi, je vécu, j'ai passé beaucoup de temps dans l'église catholique. Je voulais devenir prêtre. Avec ça, taming na couvent. Mais combien de prêtres qui ont des enfants? Makambo ya pédophilie ebimi na mokili. Scandale ya pédophilie. Na Europe, partout dans le monde, na ba évêque. Combien na kati ya pédophilie? Au cours de l'église de réveil ezali te. Po wana Nzambe aboma bango te. Nzambe alingi ke moto abongwana. Et ya mibale, c'est mal, c'est une mauvaise intention ya kokandaka bapasteur bavivaka carrosse boye na boye. Je parle, je suis devant le micro. Depuis naza pasteur, nga Kiziamina te kozwa ata pneu ya voiture te na église na nga. Ata na Brazzaville? Mais non, je vous dis franchement, soki bolekisa micro na bino, même dimanche na église, nabengi bino boleka, est ce que bopesa pasteur na bino cadeau même ya nini? Je vous dis, nasombi moins 12 parcelles na mbongo na ngai na motoki. Ndenge natambolaka, nakie kotala mboka boye, bapamboli ngai, naye nasombi lopango mpo na église. Natamboli boye, bapamboli ngai, naye nasombi 12 parcelles oyo nasombi ngai moko, naza locataire. Moto akondima yango aza te. Dans l'évangélisation, dans l'évangile. Mais tu vois, dans l'évangile, ce n'était pas que bandimi na ngai batiaka etunga, bapesi nga mbongo nasala boye. Non, natamboli, nasali campagne na mboka boye, nakie na mboka boye. D'ailleurs, je vous dirais, depuis naza pasteur na Congo, natikala kosimba 10 000 $ te. Congolais apesanga, eza na église nga na libanda oyo, 10 yango, 10 000 $, je n'ai jamais reçu. Tout ce que je suis. Nzambe apamboli nga libanda ya Congo, na ba mboka nakei koteya évangile. Nzambe apamboli nga, nazwi mbongo wana, naye koinvestir na Congo mpo nasala yango mosala na Nzambe na kati ya mboka na biso. E makambo mituka wana toza na yango, ce ne sont pas des voitures, mes frères. Nakoki koloba wati, ce sont de quelque chose qui ressemble à voiture peut-être. Omoni pauvre, ata pondu epola ekomi ngai aza pondu yango kitoko vraiment, soki otie mwa pilipili eza bien. Ebebi mpo na nzala, akoloba te ke ebebi. Omona mwa voiture epave occasion osombi na Poto, bamosusu esala 15 ans, 20 ans, ntango oyi nango na Kinshasa, bomoni nete eza eloko ya sika. Quel est ce pasteur qui a une voiture na basachet azotambola nango? Aza te. E offrande nde nauti koloba awa, moto azobina ye na 100 francs et 100 francs atie, 200 francs atie. Soki moto aye na 100 francs po esala 1 dollar, moins 20 personnes bapesi, esala 1 dollar. Ekei natala bamboka na biso na Bangola, na Babrazzaville, bamboka ebele natamboli, bokomona que les gens ne vivent pas comme au Congo. Omoni, ntango oza na kati ya pauvreté, ce que je suis en train de dire, c'est-à-dire que soki mboka ezotambola malamu te, social ekozala malamu te, parce que na baeglise na biso, bato batondi mingi eza bafonctionnaire. Salaire na bango eza combien? Akopesa combien? L'homme ne peut donner que ce qu'il a. Soki ye moko aza na yango te, akopesa pasteur eloko nini? Eza mais bamama bapesi plus, c'est-à-dire que mama apesi 1000 francs, bamoni neti apesi plus, alors que 1000 francs wana eza même 1 dollar te. Au Nigeria, il y a au moins 7 pasteurs qui ont des jets privés, 7. Baza na babiloko banini. Quel est ce pasteur ici à Kinshasa? Oui. La question ya bajet wana olobi, parce que toyebi ke eza te ke totie polémique entre basele na Nzambe, mais Soni Kafuta azala koloba ye moma azoloba aza na bajet. Ntongo yo olobi ke bapasteur bana bajet, po bozala kotanga babien na bino na bémission bobien na ozoteya, pasteur azoba nga boye, naza na boye, naa na bajet. Pasteur lelo sikoyo évangéliste olobi ke ezalaka te. C'est pas parce que moto na moto aza na secret na ye. Oyo nga namoni te, mwana témoin yango se te, il faut kotuna moto wana. Mais je vais vous dire une chose, ke soki otali bavie ya bapasteur wana, baza na baquartier mobimba. Nga na kei na Nigeria une fois, na ntango wana ozomona quartier mobimba eza ya église ya pasteur mobimba. Quel est ce pasteur aujourd'hui à Kinshasa qui a une telle situation? Azali te. Omoni, ntango oza na quartier moko boye, bien na mboka moko pauvreté ezali, bakoki kobomoka mpo ole soso. Tata lopango apesi o préavis, olambaka soso, alors que eza eloko moko te. C'est-à-dire que image ya pauvreté toza na kati ya mboka na biso, moto alati chemise ya kitoko, bamonika aza na mbongo. Moto ale ameli ntina ntongo na ya avocat, bamonika aza na mbongo, parce que pauvreté eza tellement makasi, yango wana. Mais en réalité, au Congo, aucun pasteur n'est riche. On a des moyens. Sauf couple Olangi mpe à l'air, mpo basi bango nde au moins bazalaki na mbongo. Bango bazali, parce que omona église na bango mpe eza étendue na travers le monde, ils ont des grandes églises. Nzambe asali bango ngolu. Mais le reste des pasteurs que nous sommes, je ne vois pas quel est ce pasteur qui pourrait dire que ye aza vraiment na vie moko boye. Toza bamoyen kosomba mwa lipa, ole ofuti ndako 200 dollars, mais kende kozala bamoyen mpenza nde mbongo yango oyo oza na 1 million na compte, en tout cas c'est à compter au bout des doigts. Homme de Dieu, ce qui dérange eza peut-être en parlant de la souffrance ya makambo nyonso to bino bolekaka bacalvaire et autres, mais qu'est-ce qui fait que bino bokoka kotombola voix te? Peut-être bozala, vous avez plusieurs plateformes, mais na baplateforme omonaka moto na moto, c'est-à-dire koto 5, groupe de 5, groupe de 10, groupe de 15, et après vous ne parvenez même pas à vous réunir afin de dire non peut-être na souffrance, non na mauvaise gérance, non na boye. Eza nango kaka, mais bino vous ne faites que pleurer, kolela kaka na se. Frère, je vous ai répondu. Un jour, je venais de l'Europe, j'ai réuni tous les hommes de Dieu, tous les grands, sans exception aucune. Il faut tosala déclaration moko par rapport ya situation eza na kati ya mboka. Balobi bosala texte. Nake nasali composition ya texte ya memo tokotanga, natindeli bango nyonso, moto na moto atanga, atala soki amendement moko ezali. Batangi, il faut tokutana jour wana na ACK. Tu étais présent? Ah, merci. Ntango tokomi na place wana mokolo, Dieu merci, Dieu merci ke ye ayaki, ozalaki wana. Je me suis retrouvé seul, moto azali te. À la dernière minute, namoni pasteur Godin Mpo asali nini, aye, et il me dit même: papa vieux, namoni ke makambo oyo basimi so touche kosala déclaration te. Mais malgré ça, nasala déclaration wana, borelier yango te, bato balanda yango, tout ça. Donc d'une manière ou d'une autre, pour dire que on prend quand même de courage, on prend des risques d'une manière ou d'une autre. Mais biso bato tozwaka barisque wana, c'est nous qui sommes vilipendés même na niveau Europe. Bakizamina wana bakolabo, bazolia mbongo boye na boye, tout ça, babiloko nyonso wana, nous les vivons, personne ne nous encourage. Quelquefois aussi, ça nous essaie un peu de nous donner à réfléchir: est-ce que na continue na combat oyo onatika? Mais on est mal compris, nous, nous continuons. Parce que c'est pour l'intérêt du Christ. Eh bien, tozo informé pe mwana mboka Joey Matope auti ko se joindre na biso malgré en retard, aza ya Congo Promo TV, Congo Promo TV. Alors koloba na baattaque na makambo nyonso, avant na passer micro pa mwana mboka Joey, koloba na baattaque na makambo nyonso, ekomela yo aujourd'hui, nerf toujours solide na baattaque nyonso chaque jour? Je ne fléchis pas. Na Je ne fléchis pas. Moi, ntango naza na Poto, nasalaki 9 mois, bato bayebaki awaki na Kini, akimi kozonga te, boye na boye, tout ça, parce que le 30, mokolo marche ezalaki, babwaka lacrymogène na kati église na prière, bato apanza na baéglise, tout ça, baimage ezali na internet partout. Mais je suis rentré au pays. Moi, j'ai toujours dit que la mort n'est qu'une, une seule. Okufa na maladi, okufa na monduki, okufa na accident, okufa na nini, eza kaka liwa moko. Alors, un homme ne pourrait pas avoir peur, il faut bannir la paix. Et je dis merci à Dieu parce que alongolanga eloko wana ya kobanga na motu na ngai, ezalaka te. Attaque okomera mpe toyokaka mwa entre nous soit dit. Lelo il faut, c'est une belle occasion entre nous, tokoki oloba yango quand même. Likambo oyo ekomaka, toyoki pasteur Kiziami na Kibila na Poto okanga bandimi na yo na nzungu moko boye na Poto, otia na molangi, obwaka bango na cimetière moko mpo bandimi bayelaka mbongo ebele. Entre nous soit dit, c'est vrai, bapanza kutu église na yo epa bacombattant? Moke na Belgique, na France, naza na église ya monene na kokanga bandimi wa bakopesanga mbongo na Belgique ou bien awa. Église ya Belgique na église ya France, église nini eza monene? Mpo nini nakanga baéglise ya France te, ya Suisse te, ya Londres te, ezalaka ya Belgique? C'est un frère qui voulait partir de l'église, il était pasteur, alingi akende na ye mpo abima. Prétexte na ye asali ke pasteur examen aza na kisi, boye na boye. Mais lelo le résultat eza quoi? Résultat eza nini? Et puis bandimi na biso, même bato baza na Poto, yebi te soki toréfléchisaka. Cimetière ya Poto, bakotaka yango na butu te. Yo okende okota cimetière na butu ndenge nini? Okota na porte nini? Mabele ya Poto eza mabele, il faut kobuka yango soki na bire, soki na nini. Yo kobuka yango ndenge nini mpo okunda? Et puis ntango ozobuka, sécurité eza na. Mais réfléchissons quand même na mboka oyo. Pourquoi les gens ne réfléchissent pas? Donc ce sont des prétextes. Soki kokanga bato na bilanda, kokanga na Kinshasa oyo bandimi naza plus de 2000 membres oyo naza na bango, baza na mbongo, oyo baza na bapossibilité ke na Belgique. Mais non, oyo baza na mbongo ya koleka te ndeti na Poto. Non, bao baza na mwa mbongo, baza quand même na Kinshasa, bambongo ebele te bazali. Mais nakokende kokanga mwa cellule neti ya baintercesseur te ya Belgique mpo nasala nini? Non, c'était un faux fuyant. Nalimbisa bango, Nzambe alimbisa bango, parce que bato bayebi nga te, bakocomprendre so batangi livre na nga, Parole de la Prière de l'élévation. Nandimeli Yesu na 19 ans, nakomi passé à 23 ans. Je suis le premier jeune pasteur à 26 ans ya kosala bacampagne na bastade, stade etondi, bamiracle esalami. Donc ere wana azali na bakisi, soki kisi yango nakozwa yango lelo. J'avais 32 ans sur 34, ata nasali stade de martyr 3 jours etondi, ti lelo moto asali na campagne ya ndenge wana aza te. CPC, est-ce que ezalaki bakisi? Non, c'est-à-dire que politique, c'est que je suis en train de dire que les gens comprennent les choses mal. Ce n'est pas la politique qui enlève l'onction. Ntango naza na kati ya politique, nde nazosala bacampagne, nake na Gabon, nake na Congo Brazzaville, nake na Angola, bamboka nyonso wana, bacampagne nazosala. Maintenant, pour moi, ekendeki liboso parce que j'avais, il y a des fois na passeport na nga diplomatique, nakenda na Angola, il faut barefouler ngai. Bapasteur ya kuna bacollabore, il faut barefouler nga. Mais ntango baye na hotel, nabimiseli bango passeport diplôme: ah, aza mokonzi, tokosimba te. Je fais une grande campagne na Angola, c'est une opportunité. Donc je vais vous dire une chose, que kobomama ya mutu eza kaka na politique te. Il y a des pasteurs qui font des scandales, baza na politique te. Bamama babele bazoteka na bawenze, bapasteur, tout ça, bazosala bascandale, baza na politique te. Pour dire que politique eza état d'esprit, eza appel, eza vocation, tout dépend d'une personne à une autre. Moi, je fais les Sciences Po à l'université, 5 ans na université, natanga kaka politique, nazotanga Bible, nazotanga syllabus, nazoprépare baexamen e mayele nga nazwi, il faut nakanga yango kaka, nasalela yango te. Soki nazalaka na makoki, je vais présenter aussi à la présidentielle, parce que makoki ezali te. Mais pourquoi pas? J'ai la tête comme tous les autres. Ils ont étudié avec moi dans les universités. Il y a même des gens qui n'ont pas le niveau va présenter. Et pour moi, je ne peux pas le faire. Donc quand même aujourd'hui, ceux qui et s'améliorent vraiment, tu seras. Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Et s'il fait là, on est jusqu'au 13. Mais non, non, je calcule. Oui, pas 100 000. Il ne faut pas seulement donner 100 000, il faut avoir des moyens de faire la campagne. Olouer jet, okomi na Matadi, okomi na Mbujimayi, okomi na Kananga, okomi na Bandundu. Il faut avoir des moyens, il faut calculer toutes ces choses-là. Il ne faut pas aller par aventure. Kiziamina, d'abord mbote, et puis nakoyebisa na bandeko mwa bolimbisi, indépendamment ya bonne foi na ngai, mwa baembouteillage nde esaliki na connaître mwa léger retard oyo, mais nde kaka nakoti, navandi nde balobaka prendre la balle au bond. Nayoki olobi likambo ya ndenge batraitaka particulièrement yo des collabos. Évangéliste, na casquette na yo wana politico religieux, so tobenga yango bongo, pour être sincère avec vous-même et puis na bato boatala biso à travers le monde entier, soki motuna etunami comment se porte l'évangile lelo na mboka na biso et puis comment se porte le pays, eyano ekozala nini na banano wana? C'est mal. La première question, c'est mal. Eloko ezotambola te, politique ezotambola malamu te, église ezotambola malamu te. Les gens oublient que église eza libanda ya mboka te. La Bible dit: «Votre bonheur en dépend du pays dans lequel je vous établis», na livre ya Jérémie. Soki mboka oyo Nzambe atie oyo eza mabe, etano mpe kozala mabe. La preuve ela, lelo transport ezali te. Pasteur apumbwe mpo akende koteya na église na ye. Lelo na kati na mboka mobulu ezali. Pasteur akende koteya, nani akosala campagne? Moto akosala yango te. Il fallait mboka ezala malamu mpo nyonso etambola malamu. Évangéliste, soki tozongi su mwa nsima, nayebi ke na début ya les années 90, baeglise ezalaki multitude ndenge eza lelo te, mais bamœurs ya époque wana eza, en tout cas ezalaki ndenge moko te na ndenge ekomi lelo. Lelo baeglise ekomi ebele, pratiquement dans toutes les rues okomona 5 10 églises, voire même na avenue moko. Plus baeglise ekomi ebele lelo, mpe tokonstate dépravation ya bamœurs ekomi lisusu makasi. Est ce que sincèrement il peut nous traverser dans l'esprit, toloba ke église a faillir na mission na ye? N'a pas failli, mais les gens ont échoué. C'est la pauvreté qui fait ça. Eza na bato babengama te. J'ai toujours dit aux gens une chose, je le répète aujourd'hui: lelo soki misala eye na Congo, ono société moko efungoli, ezokoengage bato, kuna salaire eza 1000 $, kuna société efungoli, salaire eza 800 $, il y a des pasteurs qui vont fermer les églises, qui vont aller chercher le travail, parce qu'ils ne sont pas appelés. Mosusu bayaka na église aye baa na culte ya 12 heures, nasi bavoisin na ngai basali séminaire na bango, esala ata ba 6 mois, chaque jour bato bayaka. Culte ya ntongo ezali, culte ya 13 heures ezali. Motu mpe awa aye 13 heures, aza na ntango koluka mosala te. Non, c'est-à-dire que moi je félicite cette église là dans le sens que batie ya ntongo, moto akende na mosala na ntongo, ake mosala. Oyo ake mosala te, atikali na culte ya ntongo, ake koluka mosala na ye. Oyo awutaki mosala, soki oye na 13, awuti koteka, aye kokota culte na ye. Donc c'est à dire que ils ont essayé un peu d'harmoniser les choses mpona kopesa temps na motu nyonso. Donc so moto adoublé, c'est à dire que non, c'est faux. Moi j'ai toujours dit aux gens de travailler. Ngai, parce que moi je suis un bosseur. Moi je ne vis pas seulement de l'église. Je vous dis que nafongola école na ngai liboso à 23 ans, natongi yango étage, 18 salles de classe, ezoleka na publicité na batélévision, bozomona yango. Je construis école à 23 ans, naza pasteur te. Je une école à Kalamu, mais j'ai fait pourquoi? Je travaille. Naza na bilanga na plateau Bateke. Nakende na bilanga na kuna plateau Bateke, bambeto yango wana. Nazo na poto mpo nafungola polyclinique, nabakisa oyo eza nango. Pourquoi j'ai fait toutes ces choses? Je dois travailler, je dois bosser. Pourquoi napesaki candidature na ngai, nakende na parlement? C'est pour travailler. Donc c'est à dire qu'il ne faut pas penser que biso bapasteur topekisa bato basala te. Oui, celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus. Donc elongo nayebisa bino ke soki bato bazosala te, parce que mosala na mboka oyo eza te. Soki mosala ebimi na mboka oyo, okomona ke bato nyonso bakosala mosala. Avant nakota la question ya moto azokoche biso aujourd'hui en dehors ya plateau Killer Kilesi, lelo d'abord bapasteur, aujourd'hui vous avez des entreprises, parfois bamiso boza na baentreprise, mais eza vraiment difficile komona pasteur a engagé bafidèle ya église. Pourquoi ça? Par exemple lelo il faut calculer yo moko personnellement combien de fidèles yo oengagé na baentreprise oyo ya yo ozalaka nango. Mais vas-y vérifier. La première des choses, je vous dirais que moi nakosala entreprise te pour engager ka bafidèle. Je fais l'entreprise pour engager ceux qui ont la capacité, le mérite, méritocratie. Ezali te no mpo aza neveu na ngai, aza cousin na ngai, ayebi eloko boye te, napesa ye. Je ne peux pas engager un frère de l'église aza caméraman te, na otia ye mpo azala caméraman, aza directeur technique. Il doit avoir la capacité. So bazali te, azali te. Mais ceux qui ont la capacité, ebele oyo bazo directeur technique ya église, ya télévision, ya chaîne na ngai ya radio RTP. Azali membre église, coordonnateur Nzola Ntima aza pasteur na kati ya ministère, directeur préfet école Ngaba azali membre église, directeur aza membre église, des enseignants, j'ai au moins une affaire de 60 personnels na école, na primaire, na secondaire, na baécole nyonso. Donc c'est sûr, il y a des membres d'église qui sont là, mais bao balingi te, oyo baza na capacité te, nakokanga bao na makasi te. Question à Killer Kilesi, pourquoi les églises refusent de prêcher la repentance? Elles sont plus basées dans le matériel, par l'évolution. C'est faux. Une église ne peut pas prêcher, ce n'est que la repentance ou bien le matériel. Le tout font de peur. Dans le livre, on a commis sur les mystères de la croix. Je parle de la repentance. Mutu akokoya epai na Yesu te soki abongoli motema te. Mais mutu abongola motema, il faut que mutu wana ayamba Yesu. Oyamba Yesu kotika mokili. Koya epai na, comment on ne peut pas prêcher la repentance? Ezali kaka, hein, extrapolation ya biso na mboka ya koloba makambo, mais non, on prêche la repentance. Ok, voilà, évangéliste Kiziamina Kibila, tomoni na baéglise mosusu, omona pasteur amoni ke aza nanu kutu makasi, aza vraiment nano makasi, mais atiki côté azwa abimisi asuscité bato mosusu na église oyo baremplace ye, du genre dauphin. Bon, abimisi bato mosusu basuscité ke ya oteya lisusu te, akomi na misusu koforme ye misusu bapasteur, bato mosusu, mais esi koprêche na église aosala yango lisusu te. Bon, retraite te ke avandi, mais aosala makambo mosusu, mais koteya su na église aoteya susu te. Voilà. Bon, deuxième question eza eloko ekamusaka ngai na comprenaka te. Na baéglise okokuta effigie nde batiaka photo ya pasteur, mais batie photo, batie na ya mama pasteur. Nayebaka te elingaka eloba nini, mpo ntango ozalaki appelé yo moko, mais na église omoi batie photo ya pasteur, mama na biso kitoko, bazwi batie na mama na biso wana. Elingaka koloba nini bongo na église? Tuna na église bomona yango, parce que mokolo vision wana nde akocomprendre, koexpliquer mpo nini atia. Lokola nga natia te, mwana expliquer bino eza te. Mpe na église na nga mpe effigie ya nga moko ezalaka te, donc mwana expliquer bino eza te. Mais vision, on dirait comme contagieuse, hein? Parce que Non. souvent, lelo mpenza eza Non. c'est monnaie courante, hein. Non, tuna bango po ezali nini. Peut-être bazali couple, babengama nde papa Olangi na mama Olangi, babengama na ministère, bango mibale bazosalela Nzambe, bakozala na kati, mais mpona comme komatisa Aruna, mère chef oyoka mama pasteur, aza mama pasteur to papa pasteur, mais couple evandaka toujours liboso na bango. Bakiti kwa baroi. Bavandi bango et tout, alors. Non, eza mabe te. Personnalité. Non, pas kita personnalité. Même na mokili, mokonzi azalaka esika moko na baninga na ye te. Na mama pasteur. Oh, mais Nzambe abengi, aza mwasi na te. Mpo na nini kokabola? C'est yo wana bolingi botya badivorce, bolingi botya badivorce na kati ya bapasteur. Bazodivorce soki bavandi wana na mwasi na ye. Moi, je pense que c'est bien bayebaki azali abala, aza na mwasi na ye. Et moi, j'ai toujours contre ya bapasteur mais bo balata bapete te. Il faut ozala nango na loboko, bayebi ke obala. Et de deux, moi, je trouve pas le mal pasteur avanda pe na mwasi na ye na kati na église. Je trouve, pourquoi les séparer? La Bible dit qu'on ne sépare pas ce que Dieu a uni. Vous voulez les séparer, pourquoi? Partout, partout. Merci. Nalingi nazongisa oka mwa moke na esika oyo oti point moko oti osoulever awa en ce qui concerne retour na yo na Kinshasa, lorsque ozwaki likanisi ya kosangisa basali na Nzambe nyonso tu enfin ke bomeka kolever voix to kotombola mongongo mpo na ntina na koloba non na mabe oyo ezoleka na kati ya mboka, to mpona kolakisa ke boza na bomoko na peuple. Tokutana na Bandal, esika oyo esimbaka mpenza te, parce que otikala, enfin otikala yo moko, ozoyeba susi te kobanda wapi, osuka wapi. Mais quand même na courage, toapprécie courage na yo, parce que ozoyi quand même maloba, puisque vision ezalaki déjà. Tozonga na kati na vision na yo wana. Que pense les hommes de Dieu, les serviteurs de Dieu? To na kozongisa na likanisi na yo, que pensez-vous na mpona mboka na biso? Parce que lelo, c'est que vrai, le Congo traverse un moment très difficile et puis le pays se trouve dans un état chaotique. Toza na besoin ya basali na Nzambe baloba Nzambe azoloba nini mpona mboka na biso, tokokende wapi. Lokola ozwaki mpe likanisi wana ntango ozongi bosolola na banziki, likanisi wana otikala kotika yango te. Yebisa biso mpona likanisi wana, osuka wapi to okomi na niveau nini? Non, je pense que likanisi wana esukaki na nzela, parce que je n'ai pas compris na ba je ne me suis pas fait comprendre na ba bandeko na ngai, parce que vous savez qu'il y a des gens qui se trouvent du côté de la mangeoire, oyo bazo bamiettes wana bazopesa bango, bakokosatele na biso te. Voilà pourquoi déjà pasi. Bible elobi: deux personnes ne peuvent pas marcher ensemble. Soki bayokani te, donc c'est moke oyo batikali nde tozomarche moke kotala ce qu'on peut faire, nde tokobunda, qu'est ce qu'on peut faire na kati ya mboka na biso. Tokanga bona makasi te. Na ebandeli awa otaki koloba awa ke en tout cas yo ezala mwa mpasi mpo otika to ofléchir mabolongo na yo. Alors vision déjà yo ozalaka nango, je pense que déjà soki Nzambe apesi yo vision, akoki mpe kopesa, aza na makoki mpe akopesa yo provision. Pourquoi koarrêter likanisi wana yango? Pourquoi est ce que nalingi naloba ke meka soki ezoko? Naza na réunion na bapasteur na mondele. J'essaie un peu de conscientiser moko na moko, solo na bango, kotambola, komeka moke, mais na cadre ya RSC? Na cadre ya Haut Conseil des Églises de Réveil. Ok, alors sikoyo yango tozonga sikoyo na oyo etali mboka na biso. Likanisi nini mpona mboka? Parce que tokomi à quelques mois des élections. Basala na Nzambe bokofanda, tomoni les églises catholiques bango bazotelema toujours, bazomekana fiske ya koloba to koningisa mpe mwa kote wana. Sikoyo yo lokola oza na vision wana, likanisi eza nini mpona mboka na biso? Tel que lelo naza na réunion na bapasteur na mombele, j'essaie un peu de conscientiser moko na moko, solo na bango, kotambola, komeka moke, mais na cadre ya Haut Conseil des Églises de Réveil. Okay. Alors likanisi ezali que tozosenga d'abord na bachrétien, tozokende baélection, de voter utile, koconscientiser bango kovote mote, parce que kopesa t-shirt, aye kopesa lipa, apesa lipa lelo mpo aboma nzala pendant 5 ans, pendant 10 ans, 12 ans, parce que toyebi te baélection ngo soki kosambisa, kosala mbula nini. Alors il faut voter utile, tozoconscientiser bango, kolakisa bango ce qu'ils peuvent faire. Na baquestion eza te. So natie référence ya moto, eza juste mpo ozala na idée. Peut-être que kozala mpo otalaki yango te, oyebaki te. Eza kaka juste mpo oyeba de quoi est-ce que je veux parler. Eza na jeune moko, bon, petit frère par rapport na bino, oyo azoleka na bachaîne, na baréseaux sociaux, na bachaîne de télévision mpo azolekaka, évangéliste Roger Baka. Alekaki na bachaîne ebele ya batv na biso awa, anonsaki liwa ya couple Olangi, makambo ebele. Ma ye lisusu alobi aye mpona aza contre bafaux pasteur, combat na ye eza baeglise ekangama. Par rapport à cela, idée na yo, impression ekozala nini, papa? Baeglise mabe faut ekangama, mais moto akokanga mpe église mabe, parce que Bible elobi na ya mabe na malamu otika yango ekola. Kolo nango, ntango ya ivraie na blé ekola ensemble, ye akoyeba ndenge kolongola yango. Lelo eza mpasi kocomprendre ke ezali boye, ezali pakala. Bato bacomprendre, bayebaka nzete na mbuma na yango, sauf que les Congolais aiment le m'as-tu-vu. Nabenga na pasteur moko na chaîne na ngai na télévision, il payait 800 $ par mois et c'était le seul pasteur. Bo batikali bafutaka 300, 200, ça, lui payait 800 $ par mois. Qu'est-ce qu'il faisait? Aye na bandimi na ye, bavanda na kati ya voiture, ye aza na plateau, bandimi baza na voiture, bazobenga ye: "Nazobondela mpona moto." Bo moto aza na voiture andimi: "Papa, eza nga na vanda Masina, likambo wana esalami na ndako na ngai. Papa, eza ngai, mwana aza yobela boye", tout ça. Et quand on me l'a dit, je vérifie, j'étais correct, je l'appelle, je dis: "Banda lelo okoleka su na chaîne ya télévision na nga te." Alongwa mpe na chaîne ya télévision malgré il paye. Donc c'est à dire que nazalaka vraiment na barigueur na nga mosusu na makambo etali mosala ya Nzambe. Je ne m'amuse pas avec les lèvres de Dieu. Quoi que les gens peuvent dire tout ce qu'ils veulent, mais makambo ya Nzambe nasaka na yango. Je donné toute ma jeunesse ti lelo na mosala wana. Nakoki kondima te ke mosala oyo lelo so baloba église réveil, nous sommes les pionniers oyo tosala bacampagne ya minene mpo église réveil eyebana na mboka, église réveil mpe ezalaka na Congo. Et de notre vivant tomona mosala yango ezokufa, tokoaccepte yango te. Malgré les combats, mais nous continuons à agir et à faire quelque chose. Évangéliste Kizamina, nalingi na paraphrase eloko moko naoki ndeko na nga alendela. Alobi, atuni motuna: Nzambe alobi nini? Donc Nzambe azoloba nini? Eza eloko moko très capital, parce que lelo on a l'impression que Nzambe akomi koloba en fonction ya baenvironnement, parce que totambola mangomba lelo, oyoka kuna Nzambe alobi voyage, Nzambe akitisi message, bavisa ezosopana boye na boye. Donc visa wana, c'est-à-dire égal poto, parce que Nzambe ya poto aoteya bango visa ya wapi? C'est la pauvreté, c'est la pauvreté ezosala bato ndenge wana. Lelo Congolais, soki avion moko ekiti na Njili, keye kozwa bato, moto akotuna te tozokende wapi. Bato bakokɔta kaka, me bazokende enfer, me bazokende kaka, tobimaka place bakebwaka biso, bakebwaka biso kaka. C'est le problème de la souffrance. Nakenda na Angola, c'est difficile omona Angola amona problème ya visa comme extraordinaire kovoyage, parce que bazolia malamu. Nakenda na Gabon, okomona te Bagabonais. D'ailleurs omona bango na exil kuna na mboka na bapoto wana, baza rare, okomona bango te. Si les Congolais pensent à sortir, makambo ya visa ezali, okolia soso, okolia trois fois. C'est la pauvreté, c'est la misère. E bato omoni ke mateya eko kobenda bato nde yango wana. Fois où il parle toutes ces choses-là. Mais moi, je ne peux pas m'atteler à ces choses-là. Ce sont des choses éphémères. Alors, tosolola makambo sikoyo, tozonga, tokomokende na presque na suka ya édition na biso. Torappeler bato oyo balandi biso, peut-être bayebi te, toyambi bongo pasteur évangéliste Kiziamina Kibila Jean-Oscar, azali honorable député honoraire, également écrivain. Na kati ya casquette na ye écrivain oyo, etikali ngonga ya suka, tokolobela makambo oyo ezali ya balivre oyo, baouvrage oyo mi otie na portée ya bacongolais nyonso. Avant tokende yango, impression na yo ezali nini na dauphin oyo majorité présidentielle a présenté? Vous êtes un homme politique. Donc, bango, je ne sais pas pourquoi ça doit faire une nouvelle, je ne sais pas c'est quoi qui se sont. C'est normal. Le président Kabila est arrivé à faire mandat na ye, il fallait présenter moto à succéder. Donc je ne pense pas que eza eloko moko ya sika ou bien eza événement. C'est non événement. C'est non événement. Non événement aujourd'hui, le président se décide et on s'est retiré déjà. Et le Non, il ne se décide pas. La constitution dit qu'après deux mandats, il faut ça, Mais il faut en fait, après 2 ans, apparemment, dauphin ango abando s'est présenté. Mais non. Est-ce que le dauphin aujourd'hui, oyo omoni lelo va présenter, est-ce que aujourd'hui la présidence, son profil répond quand même à ma critère? Moi, j'ai travaillé avec Shadary quand il était député, avec collègue dans le Parlement. Je connais Shadary très bien. Pendant 5 ans. Et puis, en 2012, j'étais réélu. 4 mois après, avant qu'il soit invalidé, nayebi ye, dynamisme na ye. Il peut faire quelque chose. Mais moi, je pense que c'est un arbre qui cache la forêt. Et moi, je ne pense pas aux élections. Je ne crois pas. La première des choses, il y a l'opposition qui dit tokokende baélection te sans machine, avec la machine à voter. Tokokende te. Et na niveau ya majorité, bakoélargir, landanga bien makambo nazoba lelo, bakoélargir situation ntina baoctobre oyo tovanda lokolo boboyi bamachine wana, tovanda tosolola. Ekovanda, bakovanda, bakolongola machine. Sikoyo nanga koyebisa bango: bon, totika na un mois baélection, bopesa nga temps mpona kende koimprimer nini, babulletin. C'est-à-dire ke bakosala nini? Bakobakisa mikolo. Et opposition, comme nous n'avons pas de personnalité, nous n'avons pas de gens qui ont la tête sur les deux épaules, bakonégocier gouvernement ya sika. Oh, donc bino boko 3 mois ou bien 6 mois wana tolingi te. Donc biso, il faut tosala gouvernement union nationale po topréparer transition wana ya baélection wana. Transition sans Kabila. J'arrive. Tokende na kati na situation wana, alors bakondima mpo bakende. Soit baélection ekozala, mais ekozala contesté. Ntango kozala contesté, Cour suprême ya koannuler baélection wana, bakopesa so une année po tokende baélection. C'est à dire qu'il y a beaucoup de pièges qui sont tendus na kati ya biloko nyonso wana. Lelo so il faudra ndolobe makambo ya opposition aujourd'hui, absence ya mwana mboka Moïse Katumbi lelo na kati ya baélection, est-ce que ekopese? Le pas démocratique ezomonana. Babi, c'est pas un Congolais, babi, c'est un Italien, porte-parole du gouvernement Lambert Mende. Il a été élu député national, élu député provincial na kati ya Congo. Wana jamais lelo osongaki jamais mpe na tie moto quelque part oyo no azalaka Angolais, azalaka na papa rwandais, azalaka burundais, azalaka boye. Ça, c'est des faux frères. Même aza, nous avons des présidents à travers le monde oyo baza originaire bamboka wana te. Obama, il est kenyan, mais il a été président aux États-Unis. Sarkozy azali français de souche te. Et il y a tant d'autres que nous connaissons. Ça, c'est un faux combat. Moi, je pense que ce qu'on a fait à empêcher Katumbi akota te, c'est une grosse erreur qu'ils ont commise. Il faut le laisser entrer, à concourir na bato nyonso, batala de quoi il était capable. Alors, toke na dernier point po totia terme na édition ya lelo, eza baouvrage oyo obimisi. Enfin, d'abord, qu'est-ce qui vous a motivé lelo okoma? Parce que tomona baserviteur de Dieu mingi bazalaka mpe vraiment trop na kokoma te, boza mwa moke oyo bokomaka souvent. Qu'est-ce qui vous a motivé d'écrire? Vous êtes un évangéliste notoire également à République Non, moi, démocratique je du suis Congo. D'abord, je suis un intellectuel. Na biso bino na parcours nanga bakomi wana, j'ai une licence en sciences politiques administratives de l'Université libre de Kinshasa. Natangi kuna, nasilisi, et puis il faut nakoma, natika batrace. Bato baya kolanda biso na nsima bayeba quand même baexpérience tel que na livre de la foi et l'élévation. Je suis en train d'expliquer aux gens parcours na ngai. Je suis resté orphelin de père, de mère à 8 ans. La vie n'était pas facile. Nazovanda na Ngaba, nazotanga na Matete, nakende makolo na mata taxi bus te. Na olonga wana, nakende nika fufu na Bwamanda mpo nazwa mbongo nafuta classe na ngai. Nabandi ministère, banc ezali te, tozovanda likolo ya babrique. Babanc ya liboso bapesi biso epave ya motuka, babwaka na Saint Luc, tokoki démonter babanc wana, motuka ezali te, pousse eza te. Tozwa babanc na Saint Luc ti na rond point Ngaba, place tobanda groupe de prière. Et aujourd'hui, nous sommes ce que nous sommes. C'est un exemple à montrer à ceux qui sont derrière que la vie, c'est un combat. Ezali kokanga maboko te, ezali kovanda te, mais il faut se battre pour être ce que tu penses être, parce que lelo bato ebele baenviaka biso. Baya, bamona Akizami azotambola na jeep, aza na ndako, aza na boye, aza na boye, nayebi parcours te. Expérience wana ekopesa bamosusu makasi ya koyeba ndenge nini okobunda na kati na vie. Kozela te ke vie eza cadeau moko boye, bakidolo na kati ya plateau baye bapesi yo, ovandi. Non, la vie, c'est un combat. On a besoin ya livre, bakoson procurer nango wapi? Puis à quand est-ce que évangéliste akokolobaki sikoyo natiki no makambo? Bon, makambo ya Nzambe, kosambela, obanda osambela kaka, mais baévangélisation, ndenge otambolaka tambolaka, ozwi neti mwa retraite moko, ovandi, osuscite mpe mutu mosusu abimi. Mpe mpona baeglise ebele, so tobandi otangatanga, tomonaki bato ya kala wana baza su te. Tokei na Betel, tomonaki ye moko susu azalaka te, motu mosusu abima. Osali mpe ebele nyonso, otambusa bakoko, omonisa baaveugle, otondisa bastade oyo bato mosusu basala te. Okoki mpe kopema, ozwi mpe retraite, okei na honneur moko ya bien, mpo na nsima oyo kokosala campagne mo bato mpe baye susu te, okei na honneur na yo. Donc autant que je vis, autant que naza na makasi na kocontinue. Tala baserulo, Serulo akoki so 92 ans, nazokontinue koteya évangile. Bongo biso ka ba cinquantaine, natika mosala ya Nzambe mpona nini? Je vais continuer. Non, bato mosala, elanga eza monene te, elanga eza monene. Même na église na ngai naza bongo, ngai naza na mwana 80 église na mokili. Est ce que muna te na baeglise nyonso wana? Naza na bana bazali koprépare. Oyo azozwa, aza na makasi na mosala. Nzambe atindika motu na makasi te. Oyo aza mwana na ngai, tika natindika ye. Oyo aza collaborateur, natindika ye. Oyo Nzambe atya kati na moto yango moko ebimaka, bato bamoni ke non, oyo aza na eloko ya Nzambe. Balivre ekozala na baalimentation ebele, tokotia na basupermarché, mais pour le moment okosomba yango na ministère de la Puissance, na église na Yolo na Kapela. Il y a un deuxième livre on a commis, Le mystère de la croix. Nazolakisa bato ndeni Yesu abota na ekulusu, comment il a accouché à la croix et qu'est-ce qui s'est passé à la croix. Nalobeli ya liboso ndenge Yesu batie ye flèche na mopanzi, mai ebimi mpe makili ebimi. Eza même phénomène ya mwasi nyonso ntango azobota. D'abord poche des os epasuki, mai ebimi, makili ebimi mpe mwana abimi. Mais pourquoi mpo na Yesu mpe esalamaka nde olie makili ebima, mais mai ebima mpe makili ebima? Na explique yango na livre oyo, mpe na explique pourquoi balatisaki Yesu couronne d'épine. Bakosala couronne ya papier, bakosala mais ya épine mpo na nini? Nzambe alakelaki mabe ke ekobota nzube. Yesu alongolaki, alati yango na motu mpona kolakisa na bato ke lelo malédiction na bino, nga nalati yango. Na explique na kati na livre oyo pourquoi voile, ntango Yesu agangi na ekulusu, voile ezalaki na temple epasuki kowuta likolo ti na se. Olie ebanda na se, emata likolo, mais ebandi likolo, ekiti na se. Na explique na kati ya livre oyo, mpe na explique na livre pourquoi Yesu ye moko ka donc offrande e ye moko azali sacrificateur, mpo na nini esalamaka. E na explique makambo ebele na Mystère de la croix, na livre oyo. Un troisième livre qui est sorti, naza na exemplaire nango awa te, eza na église kuna, Les acquis de la croix. Biloko nini tozwa na kufa na Yesu na ekulusu? Alimbisa masumu na biso, apesa biso vie éternelle, abikisa biso na bapoto nde tobika. Na expliqué. Donc j'ai écrit trois livres oyo eza déjà sur le marché, et le quatrième livre, je pense, ekobima na fin du mois oyo, sur les 21 principes de la réussite, ndenge nini moto akoki koréussir na vie. Koréussir na vie ezali magie te. Koréussir na vie na moto ezali te otanga mingi. Koréussir na vie ezali te owuta na famille moko riche. Il y a des principes oyo moto esengeli asala po ayeba koréussir na kati na vie. Et le dernier livre. Est-ce que vous pouvez me parler un peu, quelques lignes? Quelques principes. Quelques principes. La première des choses, moto alingi koréussir na vie, il faut ayeba kos'appuyer pa na Nzambe. Appuie sur l'Éternel. Soki os'appuyer, par exemple, naza na noko, naza na papa aza na mbongo, atikali biso bandako, asali boye. Soki papa aza te un jour, biloko wana ekozala te, famille mpe mosusu babotoli yango. Mais moto as'appuyaka epa na Nzambe azalaka dessus te. Ya mibale, il faut avoir une pensée positive, quel que soit makambo nde ozomona yango de manière négative, mais il faut ondima koréussir. David akomi liboso ya Goliath, balobi oza mwana moke, il dit: "Non, je combattrai avec cet homme, je le tuerai." Positivité na ye esalaki aréussir combat. Lui qui était berger, ayebana koyeba na kati na mboka mobimba. Troisième principe, il faut éviter la peur ya kobanga. Bible dit: "Quand vous irez en guerre contre vos ennemis et vous trouverez un peuple plus nombreux que vous, vous ne les craindrez point, car l'Éternel votre Dieu est avec vous." Kobanga te, mboko mosala ezali te, nakosala ndenge nini, naza na boye te, non. Il faut ozala makasi, mpo soki ozala kobanga, kondima na yo ekokweya. Jésus dit aux apôtres: bobangaki mpo na nini, homme de peu de foi? Bokoka koloba na mopepe: vanda kimia. Pierre, okoka kotambola likolo ya mai, mais obangaki mpo na nini? Et cinquième principe naye koloba na ntina etali la détermination de soi et la discipline. Na vie, okoki réussir te soki oza discipliné te. Donc il y a beaucoup de principes oyo nakomi na kati ya livre wana. Et le dernier livre que j'écris, comment réussir la traversée de la tempête, ndeni okoréussir yango. Évangéliste, et puis félicitations par rapport à cette nouvelle culture, parce que eza mingi mingi penza na côté basala nzambe congolais penza te, parce que moi personnellement, ya on a lobi oyo na lobi oyo, parce que il y a eu aussi d'autres serviteurs de Dieu oyo bazalaka makasi, mais lelo ba trace ya te. Nazwi exemple kaka ya le fait Aidi na bala, mpe ya son âme, oyo tomona asala mpe makambo ebele oyo mpe oyo mpo oza na nzela na lokolo na ye wana. Alors tozonga na mwa trace wana ya père na bino. Tomoni awa olobi, puisque eza dernier point na biso, de la poussière à l'élévation. Namoni mpe photo eza mpena na moment ya badébut ya gloire. Awa mpena gloire mpena ebandi yo makasi wana, po photo ezomonana déjà awa. Alors tozonga de la poussière à l'élévation. On nous a toujours dit qu'il est difficile, ezalaka difficile ya kosala effort mpo omata, okóma na sommet, mais très difficile de se maintenir au sommet pendant longtemps. Ah, tomoni mpe yo mpe obundi awa bastade de Martyr, epai kutu baterrain kutu kosakana te. E soki toke kotanga bakuna, yo bando beta, wando osakana te. Soki moto atie libaya boye, en tout cas yo soki oye, fo longola. Et puis ya de miracle banda kolandama. Mais une fois au sommet, na kati ya étiquette ya gloire wana, très difficile. Bacroisade mpe esalama, mais apparemment bamiracle ezalaki neti mwa mpenza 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 ya neti wando osala ya fulu wana te. Il y a un mois, nauti na Cameroun, nauti na Côte d'Ivoire. Bamiracle esalamaka, bato nyonso bazobenganga, bazokamwa. Un sourd muet de 35 ans alobi correctement, ezoleka na télévision. Maintenant ozo koexpliquer yo. Donc bino, moi je vous dis que quand les gens voient que les gens tombaient, ça c'est un miracle de petits enfants. Kokweya, ata mwana moke atie loboko, moto akweyi. Mais le vrai miracle, hein, oyo même magicien akosala te, parce que bana nabotama na kola boye, nayokana te ono magicien moko atambusi koka. Toyaka magicien abimisi mbongo na poche, magicien asali boye, abimisi pigeon. Mais ono aveugle boye, aveugle amoni, natika komona yango te. Ça c'est le domaine de Dieu. Ezala magicien ni babengi, akotambusa koka te. Mais oui. Namoni wana dia mpona kosukisa na point na nga. Mais ngai naloba lokolo obi déjà, okomi déjà na élévation, okomi déjà na Nakomi te. Autant ozokende kaka. Mais na oyo etali mingi mingi succession, c'est-à-dire après yo awa, toloba soki dauphin babimisa moto moko boye, mais très souvent tokomi na baproblème. Une fois olembi to Nzambe azwi molimo na yo, désordre ekoti na kati ya église. Il y a de quoi même tomona ke non, église existe lisusu te, moto na moto abendi paroisse na ye, ekomi ya ye. Est ce que okoki te koorienter bandeko te, etikala mpe culture ya sika? Soki moto aza te, makomi déjà ezalaki no, ngai nazala mpe te, tala vision ekoki okontinue boye, ainsi de suite. Oui, il faut voir, lire les statuts des gens. Biso toza défini na kati ya statut na biso, eza tellement défini na kati ya statut na biso, dans le sens que jour nga nazali te, le comité de l'église s'unit. Soki nga na choisir moto te, y a une mort subite qui m'arrive, l'église s'unit pour choisir parmi les pasteurs qui on doit remettre cette responsabilité. Ezali domaine. Soki ezali ye, bon, ekozala malamu mingi, ça ne pose un problème, parce que j'ai toujours dit aux gens une chose: batiaka mwana na mosala te parce que aza mwana na yo. Pesa na mosala na moto oyo, ata ozali te, mosala etikala. On connaît l'œuvre de quelqu'un après liwa na ye, asalaki mosala wana ndenge nini. Et je ne pourrais pas laisser le travail à ma fille ou à mon fils aujourd'hui pour détruire bapasi nyonso ngai namoni mpo mosala ekoma place ekomi. Soki Nzambe aponi mwana na ngai oyo ngai naboti biologique mpo na mosala, gloire au Seigneur, acontinue. Soki Nzambe aponi bana oyo naboti na molimo mpo bakontinue na mosala, gloire au Seigneur. Je ne peux pas imposer pour dire tel va continuer le travail. Non, je ne peux pas le faire. Wana moto na ngai eza la preuve anoki na ministère na nga. Moi je suis de Bandundu. Okomona d'abord secrétaire général oyo aza adjoint na ngai, il est du Kivu. Oyo aza adjoint, secrétaire général adjoint ya ministère na ngai, aza motetela. Il n'est pas de Bandundu. Mokambi ya bamama nyonso ya ministère ya la puissance, mama Kingu, azali moto ya Bakongo. Mokambi ya bapapa, papa Mbadu, il est de Bakongo, aza Muyombe. Mokambi ya intercession, il est de l'Équateur. Moto asimbaka finance église moko aza moto ya Kisangani, titulaire aza ya Kisangani, ya mibale aza moto ya Maniema. Vous ne trouvez pas na ossature nanga ke non, omona bato Bandundu, ekolo ya Kiziamina, boye na boye. Pour moi, c'est le méritocratie. Pour moi, c'est méritocratie. Donc soki na kati wana, je ne sais pas, bon, nakoki koinventer bato mosusu te na mérite. Donc oyo baluba bazali parmi bapasteur na ntina na poto oyo nabimisa, ya des baluba que j'ai envoyé, mais je n'ai jamais envoyé un de mes frères, un de mes cousins en Europe. J'ai envoyé cinq pasteurs oyo natinda bango na poto, na installé bango na poto, ata membre ya famille na nga moko te. Pour dire que na mpo na ngai, c'est la méritocratie. Ozo mérité parce que otambolaka na pasteur, tolalaka to. Et je fais partie de certains pasteurs na ministère na nga et mon propre jeune pasteur qui habite chez moi à la maison, nalongoli ye na ministère, ti lelo aza na ndako na nga awa. Voilà, avandi na ndako na nga, avandi na ndako awa, azali mpe na ndako awa, nalongoli ye. Très rapidement, en tout cas de manière survolée, ya na dicton moko boye, nalingi nazongela yango à la lettre te mpona trouver yango eza vraiment péjoratif, oyo elobaka que pour cacher quelque chose à un noir, toloba yango bongo, il faut le mettre dans un ouvrage. Yo komi, oui, on veut bien, eza eloko moko initiative ya koencourager. Oza sûr et certain ke bamessage oyo ekotikala awa na kati ekozala suffisamment capté? Non, et c'est ça notre difficulté. Nakomi balivre oyo nateki plus de 1000 exemplaires na Côte d'Ivoire na séance moko. Na 3 jours oyo nateki na Côte d'Ivoire, nateki plus de 1000 livres, mais awa na Kinshasa, même na église na nga moko, nateki ata 100 livres te, parce que notre culture, on ne lit pas. Mais je pense que d'autres personnes pourraient en profiter. Peut-être dans moko moko bazotanga, bakoyeba qu'est-ce qui se passe. Il y a même des gens qui commandent ces livres jusqu'aujourd'hui. Dernièrement, il y a la maman de Yves Kisombe qui a suivi quand j'expliquais à la télévision, atindi chauffeur na ye te baya kosombele balivre, baye kosombele balivre, et elle m'a invité même chez elle à la maison. Alobi: "Papa, natangi livre oyo, epesinga moto pasi, parce que makambo ozoloba na kati ya livre, natuni est ce que ezali vrai ou bien ezali histoire?" Nga lobi eza na makambo nalobi eza ya ville ya Kinshasa. Il me dit: "Mais comment na niveau ozalaki, tu es arrivé là où tu es arrivé?" Je dis: "C'est ça, vous comprendrez que si ton Dieu est mort, essaye le mien." C'est les slogans des CPC. Non, ça, c'est nostalgie. Hein. C'est vraiment nostalgie. Je pense qu'il faut revivre babiloko yango. Si ton Dieu est mort, essaie le mien. Ça. Et là, vous avez belé, hein. Mbongo nde ozopesa biso mpasi, mbongo, mbongo nde osala campagne. La dernière campagne que j'ai faite au mois, na 2015, c'était 300 et quelques mille dollars. Offrande ebimi 30 000, soki 32 000. Alors de 300 000 à 30 000, mpo osala so makasi, opréparer campagne mosusu, ça te prend. Baâmes bazalaki gagné, mais so mbongo eza te, ogagner baâmes wana te. Les deux vont de pair. Il faut ta nasali campagne ya 300 000, nagagner ata 500 000, epesanga makasi lisusu ya koconstituer, kosala campagne mosusu dans 2 ans, dans 3 ans. Mais ntango ozwi ndenge wana, il faut ça so 10 ans pour préparer campagne mosusu. Dans l'entretemps, bobandi koloba ali mwana ye amonanaka te, vie wana tila bacampagne ezalaka te, alors que l'art ya kosala campagne eza susu te. Loba: "Si ton Dieu est mort, essaye le mien." Ezalaki te ke dieu na oza différent na badieu mosusu, mpo badieu yango mpe bamosusu bakóma bango badieu ebele. Ekozala badieu yango ma ekozala badieu artificiel ou c'est le Dieu créateur. Soki otangi Bamukunda die mpe azalaki na Lemba. Ah oui. Ba 2 minutes. Soki otangi, je ne sais pas. Die mpe azalaki na Lemba. Ah bon, soki otangi, il y a une erreur qui a été faite ici. Na nakomaka "si ton Dieu", Dieu wana natia yango minuscule. "Si ton Dieu est mort" eza minuscule, et c'est le mien. Le mien ezalaka majuscule, parce que le mieux, c'est le grand Dieu qui ne meurt jamais. Alors Il est c'est pour éternel. dire même un slogan, il y a des choses où bato bakoki penser toujours à lui. C'est à travers les ouvrages également et puis ce qu'il a pu faire na kati ya scène politique et autres. Mesdames et messieurs, ça n'est fini pour cette édition qui a connu la participation ya mwana mboka Alain Dele, patron ya Nouvelle Tendance TV, et Aruna Merchef, ya Cléboa, www.cléboa.com, et également il y a Ndeko Joey Matope oyo azali ya Congo Promo TV, ensemble na coaching ya Ndeko Killer Kilesi oyo azalaki libanda ya caméra. Ensemble toyambaki bongo l'homme de Dieu, l'évangéliste Kiziamina Kibila, azali honorable honoraire, également écrivain. Toutiko. Candidat cette année? Ah bon, circonscription ni? Oh, courage, plein succès. Espérons que tout le monde a un parlement oyo ya mibale, mais parlement ya mibale yango ezali na kokoso mingi, tozali komona ba candidat. Mais quel candidat? Merci mesdames et messieurs, tokutani prochainement pour une édition mosusu. Au revoir. Au revoir.